Offrir un don est une action considérable aux yeux de Dieu le Père. Bonjour chers téléspectateurs, aujourd'hui dimanche 6 juin 2021, notre chaîne Saint-Charles Luanga avec la CVB Boboto de la paroisse Saint-Charles Luanga Bandal sommes descendus à l'orphelinat hors père situé dans la commune de Kasavubu. Au cours de cette descente, Togola Kisabino, comment orphelin y a orphelinat hors père vivaka condition de vie d'Abango, Togola Kisabino, mais avant yango, nous vous proposons cet élément de suivre comment bandeko nabiso orphelin yambaki maman ya CVB Boboto. On se retrouve tout juste après pour nous entretenir avec les responsables ya CVB Boboto ainsi que responsables ya orphelinat hors père. C'est parti. Tu as peur. Tu as peur. Tu as peur. Sacrement na makila mayetu sikoyo yango tolobi mpona kosepela na yango tokendeki na eglise tolie communion sikoyo na poko awa tolingi toya kosolola yango tokobanda nanu na losambo tokokotelema moke okoko ya tata mpe ya mwana mpe elimo santo tata wa biso ozali o likolo bato bakomisa kombo ya yo bandima bokonzi bwa yo oyo elingi yo basala yango nsi lokola basalaka ya likolo pesa biso lelo bilele moko na moko limbisa mabe na biso lokola biso tokolilisaka baninga salisa biso tondima masemena te mpe obikisa biso Maria Lusako, otondi gracia, mokonzi azali na yo, abenisi yo yango ya basi banso, abenisi pe Yesu mwana wa yo, Santo Maria, mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumu, sikawa kotanga ya biso, Maria Lusako, otondi mokonzi azali na yo, abenisi yo yango ya basi banso, abenisi pe Yesu mwana wa yo, Santo Maria, mama wa Nzambe,
Sambelapo ya biso basumuki. Sikawa kotambaliwa na biso. Maria Lusapo. Totonde gracia. Mokonzi azali na yo. Abenisi oyambo ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana. Lokola ezalaka ebandela. Esikawa. Ele na bileko biso seko. Amen. Maman Feza, CVV, maman Angèle, Angèle Azawa, Angèle, maman Angèle, nous avons élégé la biso, comme on a Ketia, moi maman Angèle, nous avons maman biso Wivine, on a Wivine Teawa. Zana maman Jeanne. Jeanne Azate. Tozani elenge la biso pe papa elenge Amis. Ngamoko mama Irène. Tozana Irène. Na bandeko na biso ya cameraman na bango elenge ya Saint-Charles-Édouard Manet salaka na communication sociale. Communication sociale. Yaya Nathan. Yaya Nathan. Hervé. Yaya Hervé. Ezamba liboso te poto oyebisa bino oyo di tosalaka. Je pense bayebisa bino depuis 2019. Opère ezali nini, mosala opère esalaka, tout ça, donc organisation na biso, activité na biso, mais quand même biso awa toza na centre ya Oma numéro 19, toza na centre ya bana basi. À part awa toza na Bungu, centre pe ya bana basi mosusu, tozali na Popo, centre ya bana mibali, toza na Imbangu, centre ya bana mibali, toza na Niangara, centre ya bana mibali. Awa activité tosalaka par exemple na mokolo ezali boye. Na Tongo tobandi activité journalière. Na kati nango moto azana place na ya kosala mosala tâche na ye. Bana classe ya primaire bazali bato avant midi soki après mosala basokoli balaki uniforme basali boyi na bango bameli bato avant midi bakei bato après midi batikali na baresponsable mosusu bazo revoir mpe banote na bango soki ntan na bango ekoki bango mpe basali nini bakei oyo bakendaki avant midi soki bazongi bameli lisusu ti. Cette fois-là, après ti, amati, bozwana ni sieste na bango. Na 13h, ti 15h, soukana na sieste. Elle bazoya ko kita wana, directement bazana suivi scolaire. Faut ba revoir ba cours na bango, ainsi de suite.
ti après wana soki télévision ezali basali mwa détente mwa baactivité mosusu oyo baza na cuisine baza wana accompagné na baresponsable mosusu parce que mosala na biso ezali ya koaccompagne bango na mwa bamisala nyonso bazosala omonaki ere moko boye loso ebimi solo wana nake na binini mayinkiti eleyaki eza net possible. Alors ti au plus tard 18h bale soki biloko eza prêt boye bakosokola banzungu asali mosala na bango bifiniku tout ça basani moto na moto asokolaka sani na ye. Après wana soki courant ezali mwa détente télévisé ataliti au plus tard 20h juste couvre le feu bakesa nini bakelala el balali wana na 5h30 ezali réveil matinal l'air bakiti wana d'abord avant kolala la prière d'ensemble moto na moto akeye coucher lever prière tout ça na tongo mpe kaka ndenge moko cette fois là topesaka moto na moto mpe responsabilité liboso ya kotelema tointerpelaka bango liboso ya kokita moto na moto abondela asambela ti ere bakoya bayebi ke non tokoyi par exemple tel jour lundi nga lelo activité na nga na kozala na douche osala na wc tout ça déjà bakomona biloko nyonso eza déjà prête seti bakosala kaka ndenge wana pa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  donc mosala eza kaka ndenge wana ezaka ndenge bon bango parcours na bango ti à un certain moment okoma na 6e so aza na besoin par exemple à présenter besoin na ye ya kosala université na niveau ya direction générale akoobserve yango so akopesa ye vraiment chance wana vu comportement na ye ayele na ye nde bazokochemine awa si bayebaka barésultat ezali on inscrit ça quelque part so aza vraiment na ambition wana ke non asu diplôme il faut nasala l'université bakoexamine na niveau ya direction générale asali baréunion batali mpe ya possibilité ya babienfaiteur mais bon akorépondre soit na veille ya rentrée académique ya mbula akozwa diplôme osala bapesi ye nani chance wana na bamisusu c'est vrai que moto na moto aza na histoire na ye tout le monde n'a pas de famille tout ça baka badécès ya baparents ndenge mosusu manque la possibilité, les parents sont un peu irresponsables, tout ça, moyen exact. La société moi aide de façon que l'opération là-bas. Et après, parcours na bango, nous avons un système de réunification. Nous avons un enquêteur, un centre, effectivement, moi, nous avons un ribota, assis ici, l'étude naïe. Après, il faut que moi, nous avons une famille. Ça, c'est un acquis. On a retrouvé les sous-familles, après ses parents et c'est mon famille. Mais on a une réunification. Pour ça, l'enquête, tout un processus. Ce qui est ici, à ce moment-là, ce qui est ici, à une famille. Bon, cela dépendant du niveau intellectuel de la moto. Ça n'a pas au niveau intellectuel, les un peu moyen, c'est orienté à la formation professionnelle, la couture, la basi, et puis la mibali, par exemple, couture, salon, mécanique, menuiserie, ainsi de suite. Donc, en bref, tout ça, mais tout vivre à Kana, les soumis à Bino, Kana, Badona, Bino, Kaka, bienfaiteur, bienfaitrice. Bazalaki kala bango pe bakufi kufi na poto mais toujours compter maintenant sur effort bolingo ya bino moko le boyebi keno biso toza ba chrétien il faut to sunga ne bosala ka na veille ya nani ya Noël ya bonne année kota na ba prisonnier ko sunga bango sakaka acte ya charité nde mo posaka ka ndenge pe bato basala na biso presque na centre na biso tous. Mais quand même, les besoins sont énormes pour nous. Les besoins pour nous sont énormes. Ok, merci. Papa na roti na mtuna. Ero lobi batala la télévision après bake kolala. Bo kagisa bango nyonso na religion moko.
esengama fo basambe neti biso tosambeli toyoki bango mpe basali maria losa bango nyonso baya bacatholique. Bon, à partir ya ye moko fondateur azalaki sango ya ba SVD so bolandi histoire bon biso towuti mboka toyoki kote boka baklasse ya université ye père Frank donc ba SVD bato batonga nani kisirwa donc makambo lisolo ya makambo ebandaki wana na batravailleur ya liboso ere baye korecruter bango tout ça donc biso nyonso tellement tozali toza bachrétien catholique. Là, dans le 29, mon père au cours, à rejoindre la première communion. Nous avons appelé ce bino ma coquille pour organiser un cadeau. La crise est roi. Regarde la crise, il y a un. Bita. Hein? Dorcas. Na tudi bina nana bopesi nga ile ano te bisika oyo kosepelaka na yango bandi na yaya moneni kolokoba oyo mosusu lokola wana tozotuna ye azosala boye ayebi te soki Aza adjointe na bango, chef de na bango à quelle famille? Ça dit Saint-Esprit motati. Pas d'un point de vue âge, non, mais responsabilité. Mwana soki mpe kosepelaka kopanda awa ezali malamu ndenge papa oyo tokoyebisa biso la grande partie na bino bamosusu bazali su na bapoto te si boye bamosusu mpe bazali na bango mais kaka ndenge wana na yango lokola bozali na bisika ya boye antuka ifo butosi mpe ezalaka makasi soki butosi ezali na nzambe mpe ya kopambola bino ata na klase yango bokobanda kokende liboso sans problème. Mais soki butosi eza te okutaka na klase yango négatif lelo boyo bozoyoka wana baministre bazalaki mpe lokola bino soki mpe bino bomipesi lobi obie lobi okuna moko na bino akobima directrice ya ekole mosusu akobima wana mikolo oyo misala nyonso na basi bakomi kosala mosusu akozala directeur ya SNEL mosusu mpe akozala ministre ya affaires étrangères mosusu mpe akozala DG ya société songolo nyonso wana elandani na nini na butosi na kotanga ntango bozokotanga wana bozokoyeba kaka ke nzambe akamba biso asunga biso un jour biso mpe tozala lokola baoyo wana bafutaki mpe eloko te epa ya nzambe mais biso mpe un jour tokozala kaka lokola bango tomipesa kaka na klase nzambe mpe akoyokela bino mpe un jour tokozala lokola wana bamosusu boboto yango tomemeli bino masangu epi toza na bajeune fille tomemi bandi hygiénique tomemi loso awa eza sache ya sucre na mwa basavon tomemeli bino lokwa bilamba awa eza mwa bilamba bandeko bakanisi bamemeli bino mpe kosambela nzambe asunga biso apesa lisusu ebele po toya lisusu kopesa bino oyo ebele lisusu iyo
Abonnement ya Easy. Alindeyela bango abonnement ya Easy. Basomba. Boya déjà na numéro abonnement. So pour payer numéro abonnement de numéro abonnement. Sali demande na ye. Ya lobi. Apesi numéro baza Easy abonnement totindeli bango abonnement. Kozwa numéro ya papa soki totindi tolobi totindela bino abonnement Easy botala so eko. Nini mosusu? DVD. wana kozokoloba Easy wana na nini Easy kuna film, bafilm kitoko. Loba makasi bayoka. Loba makasi bayoka. Loba te, ndo kokula. Ba neige na ba kalesi. Ko balandi ya Saint-Charles Luanga TV ndenge toyebisaki bino tokopesa maloba na mama moyangeli mama Irène. Bonjour mama Irène. Bonjour papa. Mama yebisa biso eloko nini epesi bino makasi ya koya kotala bandeko na biso ba orphelin. Bon, ezalaki projet na biso tant tosa tozwaki mandat tolobaki ke toza na ba action moko tokosala po tosepelisa bato babola ba orphelin yango na kati ya plan pastoral na biso totiaka ngo kutu ezalaka Pâques avec les orphelins. Mais ndenge confinement yaki na ba problème makambo belé yango to kokai ko sala yango na avril te yango to lobaki to ya ko sala yango lelo na mois de juin lelo to ya osepel sabango. Mama Irène, est-ce que okoki ko éclaircir bandeko balandi na o etali importance ya ko aider ba orphelin lelo? Importance ya ko aider ba orphelin parce que bon naza mingi nakola na internat na mona mwa ba action ya ba orphelin ya bana bakufela ba papa na ba maser ndenge babandai ko sala bango mwa ba aide wana bazalaki nango yango taonga na komi moyangeli na lobite na koki ko zanga te ko sepelisa pe bana wana ndenge nazali ko mona ba ser bazao saela bango na ba internat. C'est ça en fait. Yango wana na moins kete lisungi soko ezali osungi olie na babola oyebi onzamba koki ko kansela yote yango wana tobite mwa muke toza nango topesa bango po nzambe moko ayebi azobombisela biso. Merci beaucoup Mama Irène. Tobandi ete ezambala suka te boya ko tala bandeko na biso ba orphelin. Merci beaucoup. Liboso na maman Feza oyo azali vice doyen ya CVB Boboto kaka na paroisse Saint-Charles Luanga Bandal. Bonjour maman Feza. Bonjour. Maman, est-ce que vous pouvez savoir avis na yo par rapport à l'importance ya ko aider ba orphelin na mokolo ya lelo? Merci beaucoup ndeko na mutono oyo uti kotuna ngai ya solo lisalisi pona kosalisa bato lokola ba vulnérable boye na mokolo na lelo ezali très important po biso nyonso lokola ngai nazokoloba nazali orpheline de père et de mère na bango pe ba mususu bazali ndenge moko lokola ngai bazali na ba besoin ya biloko ebele bazaka nango na kati na motema mais nikolo ya kozanga baboti biloko wana pe bazokozanga mais soki opportunité ezwami lokola lelo boy pona koya kotala bango ezali esengo makasi pona koloba ke to partager po biso nyonso tozangi baboti to partager na bango souffrance o bango bazali nango biso pe to koka kosimba yango po ete un jour motivation wana ekoko sunga bango bakoko kende liboso pona makambo etadi classe pour un jour pe bango pe ba mi en sortir na situation bazana eloko nini okoki ko yebisa na bandeko bazolanda biso ba oyo bazwa kalikanisi ya kosunga bandeko na biso ba orphelin te? Likanisi wana ndenge uti koloba wana batu mingi baningaka te
okoyoka balobi o ntango mosusu okoki kosalisa bato bazwi chance na yo bakabe ekei okomi moto ya bozangi eza lokuta éclairage eutaka epai ya nzambe lumière eutaka epai ya nzambe nini kopesa mpe eutaka epai ya nzambe bato mosusu problème toza nango eza nini ngai avant naya nalingi nasala eloko songolo il faut nakende kotuna moto mosusu oyo wana na kotuna ye peut-être akoriente ngai na nzela ya malamu la grande partie baorientaka bato kaka na nzela ya mabe akoloba non ozokende kobebisa mbongo pamba mikolo nini bana wana bakoyeba yo ata soki bayebi ngai te me nasalelaka bato te me nazosala yango mpo na gloire ya nzambe nde yango wana oyo nyonso baza na mitema wana ya koloba ke bakokosalisa te balongola ide wana bakoka kosala mpo balobi luboko oyo ekopesaka nde luboko ekozwaka soki ozopesa te mwaye mpe yo mpe ozwa. Merci beaucoup, Maman Feza. Chers téléspectateurs, Tokopesa Malobana, Oyo Azali, responsable et à orphelinat au père Awanakasavu. Bonjour, papa. Bonjour, monsieur. Papa, Tomoni, Saint-Paroisse Saint-Charles Luanga, CVB Boboto, Baye Kota Labino. Lilobani nous recure en Ponabango. Ok, merci Mingi. Yambo, Nazo Pesabino, merci pour la visite Nabino. Ya solo. Ezali signe ya bolingo bolakisi pona koya kotala biso mingi bazali wana mais attention soutenir pona bakanet ba situation na biso tozo vivre bazalaka nango te mais en tout cas na pesi bino merci pona bolingo bolakisi na ndenge bo fixer temps na bino botiki ba activité na bino tout ça bo dépenser l'énergie na bino ba transport. Vraiment, merci. Papa, est-ce que vous pouvez dire adresse exacte, topé numéro de téléphone pour un bateau, bazar ou l'anabiso, bakokipe rozali kanisi, yakoya rotala bino mokolomsusu. Ok, merci. Tozali na avenue Yaouma, numéro 19. Ngai kombo na ngai Papa Nicolas. Numéro de téléphone ngai yango yo 082 37 29 535. 082 37 29 535. Merci beaucoup, papa. Voilà, Bandeko Balandi, ya Saint-Charles Luanga TV. Tokomi na suka, ya activité na biso oyo elobamaki na orphelinat au père awa na kata komina Kasavubu. Merci Nabino Banso boyebaki na Rolanda biso de partout vous êtes. Bandeko na biso nyonso oyo balanda biso à partir ya Europe o bazali ancien ya paroisse Saint-Charles Luanga topé sibino merci et belé bo continuer kolanda biso kaka na chaîne na biso YouTube Saint-Charles Luanga TV et puis bo s'abonner bo partager lien. En tout cas merci tokutani mokolo landi pona masolo mususu po mikolo nyos tozali ko préparer 60 ans et anniversaire ya paroisse na biso totiki bino malamu tokutani prochainement bye.